Andi ya RDC Makambo TV. Oui, bolamu na émission ya bino bolamu ya baindo ne bomoni ya plateau toza bien accompagné na bandeko. Bandeko baye ko yanula na mituna na bino bomituna kana bandaku pe bomituna kana bisika na bongo yango na mopanzi na biso mobali toza na mufundishi na biso ya malumona ndeka bino bozo koyoka yeba ko yanula na eteni ya sujet oya nini ikangi bolamu ya baindo. Nini oyo ezosala ke baindo bafongama te ba émerger te soki toyi ko defa bakota ya bamindele yango tokotika maloba na eteni na bino mufundishi mbote lisusu bandeko balandi mbote na bato balanda biso bona mopesi mbote na biso na ntila mundu bonile ko mo la nzela biso na ntila mfumu kusu kya muzala panda esika bozali lipambo ya balongo pe bakoko ezala na bino esika bozali songololo to ikisimba to mbanzaki wa tomba bozala pena bokasi eloko nini ekangi baindo na po babonga ingeta wana eza sujet eloko ekanga baindo po babonga te po babosani eloko moko ya mokie pe ya minene ezalaka fu milefu tata bozala pena mombangu te eloko ya mbangu ezali nini eloko ezali o baindo babongela te pe baokende liboso te ezalaka mfumu zimbangu fumukimbangu milefu tata maloba ezotambola mais nene bozo ba fumukimbangu bozo éclaircir yango te fumukimbangu na eteni nini fumukimbangu sauver ya race noire autant ba hébreu babongaki batindaki Jésus tant ba jaune to ba musaka babongaki batindaki Bouddha siko tango biso bayindo ngana autant to bongi batinde biso fumukimbangu tant que to connaître fumukimbangu to yeba ete Afrique et ko s'en sortir jamais. Donc nangano de tofande boata ok nenda go bisika soke yeba ki ko bima na siko yo zali il faut fumukimbangu milefu na kati ya mituna na bimia ya no na bino toza suna mwa mituna fumukimbangu wana tozolobela mingi sens spirituel mais teli pona mboka to pe race moko ezwa bosomi esengaka bazala développer na sens physique spirituellement pe technologie moralement donc na biteni na ndenge est-ce que fumukimbangu akokokisama wana nyonso fumukimbangu aza axe central générateur eza tata mokili fumukimbangu aza axe oyo ezotanso bakili nyonso soki biso tokoti na axe tokomi connecté na axe politique religion science technologie nyonso biso tokoluka tozwa to tobongisa tokoluka modèle mosusu te fumukimbangu donc soki biso bajeune nde tokotala bajeune esika bazwali natombeli bango mbotama elamu ya fumukimbangu mpo sanzo toyala fumukimbangu ake tokoti na sanza ya minei mikolo mibale minei ya fumukimbangu me bayeba ete mpo babika na bauniversité bisika ndeso bazali so batie fumukimbangu te zero esenge batia fumukimbangu na misala na bango na makasi na bango na mabota na bango wana tobika matondo po toyiba milefu po bayindo biso bayindo tobika fumukimbangu kaka sans fumukimbangu zero fiasco libungutulu chize mpava tososoli bino na yango nde tozali mpe kokoma tomona mikolo eza kopusana 6 avril 1921 6 avril 2021 ezali bobandi mosala ya fumukimbangu lelo pe le 5 avril eza mbotama ya ndeko na biso kabe ya bebeto yango bokoki kotikela bango esika mbotama elamu nono esika bazali mbotama elamu na tata kabe bebeto esika bazali mpo moni mbotama lelo nsima mokolo moko mokonzi ya botama ngelo bango mpe baa grande esprit makambo na bango nyonso osengi basalela fumukimbangu yango baaleki ya fumukimbangu po fumukimbangu na molimo bango na mosusu mais eloko moko bebeto mpe bandeko nyonso baalonga biso babotama lelo esengi basala fumukimbangu na esika na bango yango lycéen isegedi ingeta régie na bana régie politicien nyonso tisekedi kontinensi ya mboka losako na bino nakangi maloba teke naokende kasi naena tasa maloba oza motuya mpe motina papa kisekedi chilombo faci beton maro betone na basani me milefu beton okotia na basani te mpo tokolala nzala mais songo bika faci beton fumukimbangu mobikisi na biso kobosana te biso toa bana mboka Congo biso toa nsima na yo faci beton nsima nango keba okomaka yasi matondo mingi mbote esika bino nyonso bolandi biso nakomba fumukimbangu
Motama elamu mpe boye bolamu na plateau na biso ya bolamu ya baindo. Donc tomoni tata diata Milen Fumi tomona ye maloba ezali un peu monopolise mpona tata na biso azalaki show mingi na orépondre mituna ya lelo mbote lisusu mpe boye malamu sepeli tomoni yambo ya komata na plateau tozalaki na bino na eteni ekuke epai ya ndeko na biso kabeya tolandi na bino na bililingi ya bapaya ndenge pape exige ke vaccin ya coronavirus virus eza koboma toyebi eza pandémie ezoboma mingi kaka eteni na bango moko mindele tomoni pape exige kaka ke non vaccin wana ebanda mingi epai na biso bapays pauvre nde tokoloba nde baconsideraka biso bapays pauvre exige vaccin wana ebanda epai na biso kuna ntina ye na bino avi na bino to mpe eyano na bino eza nini na likanisi wana papa azwi matondo mingi kaka tunapesa biso maloba na likanisi wana papa azwi ali kotalisaka na bino baindo ete église wana bino bolandaka to religion bino bolandaka christianisme ezali religion moko oyo Satan Lucifer muta 50 na kati wana mpona kodomine monde de toutes les façons pamba te religion christianisme tout catholique ezali kaka empire romain na sens mosusu mpona kodirige moto mpona kocontrôle mokili na yango wana ti omoni pape lelo alobi makambo bavaccin mpona bapays pauvre pamba te ndi bapays pauvre limo ezaka afrique nde na kati ya afrique nde balokaka babebisa afrique na ndenge ya nzela pape yango omoni bana balobi nini non vaccin wana ebana bapays afrique pamba te soki babeli mpe bapays pauvre mpe soki mpe baarabe bakozwa yango te soki mpe bachinois bakozwa yango te soki mpe banani kaka biso baafricain pamba te biki ete afrique eza moto eza continent les plus pauvres du monde sur le plan physique pense le plan oyo eza ya mabele na yango wana alobi non faut bavaccin wana ebana mpe bapays africain yango moni tinani na pamba te bapays africain bazala badirige mpa na bango bacontrola bamipali bango bavatican ovatican ezali opape wana aza représentant lucifer christianisme ezali religion lucifer po balinga bokabanya biso na kolandela mai toyebi to mpe balakisaka biso na baetelo ya bango ya bapaya papa aza lokola incarnation ya Emmanuel to mpe Yesu to mpe représentant ya bakristo nyonso nde nini bino bobenga bango bazali représentant ya lucifer po toyebi ke bango baza religion baza culture mingi religieuse bazolanda makambo mingi ya Yesu bayesaka biso baza mwana moko unique ya tata mokili matondo mino apesa biso maloba kombo d'abord ya Jésus faut te ba kombo ya Jésus eza kombo moko ya baptême bapesa ba romain kombo ya boumu donc na ki romain l'axi Jesus omona eza kombo moko ya yenge pour vrai kombo ya mutinda meza ki Emmanuel na ki juif la ti bien parmi eux omona donc kombo ya Jésus ba l'axi biso nzaka faux Jésus eza Jésus mort to Emmanuel Jésus ba l'axi biso nzaka ba fomi yo na Lucifer matondo yango tolingi tosepeli mingi na yano na bino kasi mingi tolingai toyeba avis na bino à propos ya vaccin ndenge papa lobi wana ndetina tokoyeba sujet wana bokoti ya kodécortiquer biso kombo ya Emmanuel tokozwa yango mbala nsima ekoya po bandeko bamesani komona bino mingi mpe na ndenge mwana ndeko kabeya toyambaka bino bayambaka bino na mikolo nyonso bino moko nde boyeba ndeni tokosala manaka boya lisusu abodécortiquer biso sango wana à propos ya Yesu bolobela biso nini oyo toyebi te to nini oyo fo toyeba matondo mingi maloba sikoyo tokozonga mpa ndeko kabeya boye malamu mpe mbotama elamu matondo mingi tata tumba matondo mpe na bandeko balandi bisika bie bazwami mbotama elamu na baepanse babotama mokolo lelo le 4 avril esengo na bandako esengo na mabota na bango 6 avril 1921 6 avril 2021 ezali bobandi mosala ya Fumukimangu mobikisi ya baindo mpe ya race noire toloba kaka bongo mobikisi ya baindo nyonso baza bisika eza bao baignoraka to mpe bao bayebi yango tobengisaki ndeko na biso kabeya lelo mpo andimolela biso to akotisa biso na bozindo toyeba nano mokuse na vie ya Fumukimangu na kibumokuse ntina kobobandi mosala na bango le 6 avril ekaki ndenge nini maloba ya mboka na bino matondo tata tumba matondo mpe na bandeko banso bazolanda biso bisika bie bazwami na kolika ete Fumukimangu soki atelemaki le 6 avril eseke bayini bazalaki bongo na pasi kasi esengaki Fumukimangu atelema kasi Fumukimangu aza motindami ya tata keye likolo na se oyo tata mokili atindaki mpona kolongola bato moni na kati ya pasi oyo bazalaki nango
pamba te pasi na biso bayindeko eutaki wapi soki tobi tozonga na mwa ebandeli biso bayindo tonyokolaka mindele na mikolo eleka kala ntango tozalaki bongo grande puissance na mabele ya ngipi to babengaka Egypte kasi lokola loposo mpe bayaki na mabele na biso mpo totangisa bango mokili tokotisaki bango na bowumbu nde wana esalaki ete na eleko moko songolo tofuta nde na eleko ya Rwanzinga Kuvu tobandaki kofuta nyongo kasi na lolenge tofutelaki nyongo wana ebalalaki penza te na réalité loposo mpe asalaki makasi ya koefase histoire ya homme noir na kati ya mokili ni homme noir akomaki koreconnaitre ete ye soki azalaka na pasi na mokili ezali bongo normal soki mundele azalaka bien ezali bongo normal mutu mundu esengaki bongo azala na pasi nakisa ye kolobaka non mundele aya aimposa biso pasi to vivre na yango tomona yango loko eza normal to teya bondimoli biso pena kote wana tokangi malamu te inge Tata Tumba journaliste international tokolika ete mundele ntango ayaki na epoke ya Rwanzinga Kuvu na eleko ya bandeko kao bayaki bongo kosenga biso nyongo biso tozalaka na yango tonyokolaka bango 430 kasi problème ezalaki nini na kata kofuta nyongo loposo pembe asalaki ne tout moyen ya koefase histoire ya homme noir malembi homme noir ayebaki susu te ke bakoko na ye basambelaka ayebaki susu te bakoko na ye basalaka bilamba ayebaki susu te bakoko na ye bakomaki nde esengaki ete bino fena tata mpo bandeko balandi baza mposa koyeba nde esengaki ete Fumuki Mbangu aya koya ya Fumuki Mbangu ayaki mpona kolongola biso na maboko ya mindele kozongisa biso na maboko ya Tata Keli Kolona na se na bokambami ya Fumuwamba lokola ete bosinyale biso ngonga etikali mopuse toyanoli